Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Ewunwi! Embazi! Bilumbu bya kulwe! Yangalala! Esengo bi esengo te. Kiese voka kiese kui. Tsai voka tsai kui. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, vendredi mokolo oyo tokanisaka pasi ya Nkolo Yesu na Tata Simon Kimbangu. Likambo oyo esalaka bato mpasi, kasi na programme ya Tata Nzambe, bango balingi biso mingi. Yango tosengaka ete tomipesa na Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu. Quatrième generation tokomona pe tokoyoka makambo ebele mais pe oyo ezali ke Nzambe aza na programme na ye. Yango tolandaka mateya mikolo nyonso, yango nde ekobikisa biso. Bato mpe bazali balobaka ke Nzambe aza na ye te. Bazali mpe bazali te. Mpo eyokanaka mingi mpasi ya boye, bongo Nzambe azali wapi? Kasi Nzambe ye moko ayebi ndenge asalaki quatrième generation. Generation ya liboso tolongaka te, ya mibale tolongaki te, ya misato pe tolongaki te, ya mine sikoyo yango oyo balance ezali. Mabe oyo tosalaka yango nde ekobebisa biso. Bolamu tosalaka nde ekolongisa biso. Tolingi mabe to bolamu? Bolamu eya. Soki bolamu ekoya na makambo misato: bolingo, mibeko, misala. Tokangama na esika wana oyo bapapa batikelaki biso. Bakoya kotuna, me ntango nini oyo bino bosalaki misala oyo? Biso tokoloba ntango wana tozalaki na mpasi, kofingama, kotyolama, songisongi, makambo ebele, me biso tozosala na biso kaka, tozosala bie, tozosala te. Donc yango wana tolobi tokanisaka mpasi ya Nkolo Yesu na Tata Simon Kimbangu. Mama moko alobi bayokani na Nkolo Yesu. Nkolo Yesu mpe alobi nakoya kotala yo na mama wana. Mama wana abomaki nzoto, abongisi ndako bien bien, kokombola na kati mpe na libanda. Abongisi oyo kopo ekozala ke Nkolo soki ayei asengi mai na kopesa ye na kopo oyo atie wana. Kiti oyo Nkolo Yesu aya kovanda atie wana. Biloko oyo ya kolia abongisi manso bien. Sikoyo kozelaka Nkolo na mokolo yango. Okomona mama moko aye, naza na nzala. Ah te, biloko eza te, biloko ya Nkolo ezali awa. Mama wana aleki na ye. Tata moko aye, ah Nazangi place ya kovandela kiti yango. Ye alobi te, kiti wana ya yo te, kende. Moto azangaki elamba, ye eh, etali ye te, leka. Kambo nyonso asalaki moi mobimba, bato bazoyela ye, ye kozongisa na kozongisa. Tokomi na minuit. Me Nkolo nazelaki yo, ye alobi te, oyo nyonso omonaki ezalaki ngai. Bongo be bongo te. Arate be arate te. Eh. Papa Kulutu, Papa Kisolokele. Ayaka na Nkamba. Ayebisi bato ya Kinzungidila oyo tobengaka Jacques ke papa alingi atambola na bamboka na bino. Papa azali koya kotambola mboka mboka. Boyoki? Eh, toyoki. Atambolaka pe. Kendaki na mboka moko, kiti moko ezalaki wana. Papa Kimbangu abimi na mboka wana avanda, babengani ye, longo na kiti oyo, eza ya yo te. Mokolo wana elekeki nango. Ayoka nde kasi oyo bobenganaki na mboka hotel boye ezaki ye moko. Tata alobaki, Papa Kisolokele alobaki Papa Kimbangu akotambola. Esika oyo makambo ezali koya. Eya be eya te. Ah, toza ya kobongama. Tala lingomba eke mokili mobimba. Sikoyo bakoluka Nzambe azali wapi? Baya be baya te. Baye hein? Bamama bandimi nanu te. Bamama oye. Baya be baya te. Ah bon. Likambo ya Tata Nzambe sikoyo ekolukama. Bato sikoyo babimi mpo batambola. Mfumu Mbanza azokende alobi botongela biso kaka Yelusalemi. Ekotongama be ekotongama te? Nga sikoyo naye kozwa biloko. Biloko ezali bi ezali te? Nakomema yango eh? Nga mpe mikolo na ngai ekomi ya kotanga. Merci na sejour tovandi na Nkamba na Kinshasa. Programme toza nango ya kokende koyamba bapaya. Nkamba bakoya ebele. Mopaya pe batalaka ye na elongi te. Batalaka ye wapi? Ah. Mopaya soki aza koluka Nkamba Ta awa boyambi ye na Kinshasa, bokolakisa ye bomengo, bokolakisa ye makambo nyonso. Mais soki amoni kaka Nkamba te, est ce que akozala à l'aise? Akozala à l'aise te. Ye alobaki amona liboso Nkamba. Soki azongeli na Kinshasa, ah, souci. Biso toye sikoyo mosala esalama. Nabandi komona pe centre d'accueil ekomi moke. Bato na biso bakutaka mosika pe bakomi na problème. Ba mabele oyo bazali kopesa biso tolingi tobanda kotonga. Totonga bien totonga te? Ah. Oyo bayelaka nzela mayi, bayelaka nzela mituka. Avant akoma na Nkamba aniati nano Kinshasa, Bato wana fo tobongisela bango bisika ya malamu ya kolala, nsima nde baleki na bango Nkamba. Bongo be bongo te. Mpo soki na Kinshasa oza na famille te, bato wana bamonaka mpasi. Yango tolobi non, tobongisa. Ba chef coutumier moko bayaki balobi papa topesaki yo mabele mais eloko moko ezali te. Ngai alobi bon sikoyo tozwi tokozwa programme tosala bien tosala te. Voilà. Parfois oza na famille na Kinshasa mais okomona ke ba conditions ezali pasi. Lingomba azwi mokumba na ye, aza na place na ye, avandisi bato. Nkamba elukaka ba volontaires. Volontaires pe bazali koya mingi na Nkamba po misala ya chaque jour toza na yango mokolo na mokolo. Po baloba na biso ete bolingo mibeko misala. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santo. Amen. Ndinga Nzambi bokele, ndinga Nzambi bokele, ungai budidi mutempelo luiza twakota o basi twatunga yo bizeno. Ndinga Nzambi bokele, ndinga Nzambi bokele, ungai budidi mutempelo luiza twakota o basi twatunga yo bizeno. Ngetata kiwe tivingile musadila nzambiaku basi satana kamfwa ntomi musala salwe. Ngelongi kiwe tivingile mulonga kangwaku basi basoba mavangu malanda tata kimbangu. Ngemama kiwe tivingile mukaila nzambiaku basinza ya visavo vongeye mama mwilu. Bana bamekwa musungeti kwa muswa mono kyangani kadi mono ya lukotesa kadi beno kaluzoleleko Afrika. Luizeno twatunga yo twabake mpuluzu twakota o twatunga yo Luizeno. Europa Luizeno twatunga yo twabake mpuluzu twakota o twatunga yo Luizeno. Amerika. Luizeno twatunga yo twabake mpuluzu bakota o batunga yo.